Moko Congo na Amerika na TV, Congo na Amerika na TV lokasani oyo biso na Congo awa Amerika ekoya te eye emberkidi toye mpenza bosabone massivement, bosomba basavon, bosavone, bosavone Congo Amerika TV eza TV, TV bosavone. Patrick Mbuya, Patrick Mbuya, Patrick Mbuya, bambuya nyonso to bakoma ba ba Patrick. Donc kamara na nga asali site ya malonga. Oyebi ndenge toza komela noa boye, il faut tozala mpe na badistraction. Tia soyi. Kwa mokonzi ya mboka alobaki il faut tozala na distraction. Okomela diamba nde tovandi boye te, nazotambusa oyo ozotambusa soki oza na maladi omoni te ngai mpe na kokamata yango. Bon, soki oyebi te ezali bongo, mpo nini otika sene te? Tambosa, tambosa, ezela nani oda koyela nini? Yo meleke eloko oyo. Eza bandi, tozolanda bandi. Otia bandi bui, otia bandi bui, osote bandi bui, uti bandi mpanzo. Yo aza na deuxième bandi, ye aza na première bandi. Fo napesa moto ya première bandi. Bandi fo ebanda bui, ubie bandi fo ebanda kuna. Eza miliki te. Eza miliki. Niwata bandundu na diamba. Lokola yo moto osombi yango wana. Okanisa yango fumbwa. Biloko oyo mpe eza biloko na bino bato na bandundu. Biloko eza biloko na biso na banga. Nani alobi? Biloko. Nani alobi? Yo taba oyo aliaka yango, taba oyo aliaka yango mpo Azalaka bayiba te. na bangala. Ezalaka tiambe, azalaka na bangala. Taba wana azalaka na bandundu. Azomela diamba ate monoko likolo. Lani ngai nazali komela yango na mobutu, yo ozalaka? Nani amela yango na mobutu? Nga motu na banda olongwa na wana bandundu mpe nazoya kosalela mobutu. Wana yo ozalaka. Yo ma mobutu ando amela diamba. Yo ndenge ozali boye infirmier, okende ofanda pembeni ya mobutu. Ndenge ozali infirmier boye. Yo eloko oyo oza koyoka nango te. Moko la police eyaka awa, lelo balingaki bakanga, batikaki bino mpona mpona ngai te. Ozila. Batikaki bino mpona ngai te. Bapeti na nga moko. Boni. Comment vous allez? Ça va? Bapeti na nga moko ya minoko solo. Yoyokanaki. Kwaki, bovanda wana. Otia nini? Otia nini? Batia kobe mai na matembele. Yo kwa nani batia? Nasombi yango na mbandaka. Yoka. Biloko ya mbanda. Eza bien. Euti mateke. Biloko euti mbandaka. Oya mateke. Ya mateke. Ozila. Eza na bulu. Ide ezalaka mpona bato batanga, biso toza bandwale, tobetaka bulu. Nga mata bena campus science commencé gradué ezaka par rapport à bavie toye na bafamille moko. Natanga na ngai te. Yo omonanaka. C'est ça. Kofinga ngai te. Yo kasi so natanga te, nayebi idiot te, naobalukelo. Esili, esili wana, esili. Natanga te, eza problème mama na yo te, liboma na yo, liboma na yo. Idiot mpenza, oyo mokie ka boye, simple idiot. Ah, eloko mokie idiot. Ah, eza oka yo longba kuna te. Idiot eza radio ya Kumbu na moke. yo. Radio ya bapili. Adieti. Yango wana na français babenga idioti. Te na makambo oyo basikoyo na bibola bino boya ba mokoso. Bamokoso. Biso to ba chechele, tokosala fiti. Eza batie. Tokosala fitiri na sens nini? Nga nalali lobi nameli debula diamba makani. Oyo okende oyo ozwaki ya. Oyo nadefaki, fo napesa mbongo. Oyo nakemuna wana. Nayebisi yo, eyelinga ba idée moko, okozwa idée te. Moi ba idée elinga. Yo ozwa idée. Loba nanu. Et puis ba idée. Ba idée likolo ba idée. Yango ba idée wana ozwa ngo. Te bulu bakasi go idée idée ni yango. Ba idée wana. Idée ni. Bulu ya bo. Yango wana. To créer orchestre. Yo créer nini? Orchestre. Ah. Mon orchestre wana. Ba boss ba déconfiné. Parce que ba déconfiné na mbe eza na entier. Mbeli ndani. Mbongo eza te. Eh, mbongo eza te. Balocataire mingi bamana kofutela te, babandi kofuta sikoyo baniongo wana. Mbongo eza boye. Sikoyo po boss moko bo alinga tie, alinga minimiser tarif. Po boss moko bo akutaka badiamba bo retard. Mais orchestre, mais orchestre azwi biso à l'aise. Lokola ba danseuse toko Voilà, bakokwa bino mbango. Toko signer pe micro toyembi. C'est ça. Bino ba musiciens oteka no na babosi bafanda baotala biso genre karaoke biso ba musicien ngakubanda abutaka nano abeta ata bale obeta jour wana omelaka diambo oyo ozwaka na ndeko asumbinie akoseli bapeti wana eza mabe olingi nimero combien Enzange, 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 enzange. Kamata. Yoka. Ma. Ta. Yo. So. Mame. Nzange. Eza cri. Tobandi miziki, tobandi miziki ngai deja na kokabula bamecondoléance na bato nayibai na bango pa bariao. Nani aza titulaire? Ngai chef na orchestre. Ye fonde nga ti. Nga wela. Nga wela. Te. Wela mokuse boye. Wela daka mokuse. Yo moni owenge po moto bandundu yango ke nango kaka kibandundu. Yo moni owenge. Ngai moto naza leader. Moto aza leader awa azali te. Tosala boye. Leader. Fondé, titulaire. Aza te biso moto na moto aluka frère pare na ye apesa na bato na ye. Osimba nani? Se moto akufi yo moto osimba kesi. Okomema yango. Soki ndenge wana kesi tumemaka pa frère Patrice. Abanda osimbila. Biso tobeti beti biso totoki. Ezalaka nde boye, tolie tosololi, Mon frère, merci beaucoup. Madame, tomonanaka boye. Merci okopesanga avant bondeni. Te, biso tozongi ndako mbala moko. Chéri, tosali boye, okende ndako, nga nakoluka mwa place moko bonamela mwa bofort moko. Ya solo e to mémoral tozalaki mémoral na yo, mais nanga mwa lokola tonton Tuke azonga ndako, mais te avant na camarade na ye basola lisusu comme ça biso mibale tokobeta mwa totomela mwa bofort. Non, non, arrêtez ça. Ekomi nini? Nani? Stéphine, nayebi Yo osala nga okende na ye. Ok, tozonga ndako tobino toye. Pardon nini? Confinement esili. Ok, badéconfiné, mais bobo na ndako te, Avant na ndako apakende mosala. Oh, mais avant confinement, est-ce que dimanche toza osala? Natuni yo, avant confinement. Misala mike mike eza. Mais kobeta tata dame mo lokola bozali mingi na ndako, ndo osala te lokola misala ezombokele, osala mosala semaine mobimba, semaine lokola oza dimanche. Stéphie, Ah, essaye. Stéphie, Eh, sikoyo moni yo. Omoni yo mpe ok. Bino totalani mingi, 4 mois mobimba. Tuke yo bayokoli balata pembe pembe lokola ba angelu boye. Babu, ok wa po misala mona dimanche, moto akoluka mosala dimanche mpo na bino. 4 mois mobimba bozali na bande, bosala te, biso mpe tondobima te, tolembi bilongi na bino. Olembi mia. Tobeta tokuloza mopepe sino likambo nini? Po mopepe yango ozongo na mobali no te. Alembe babu, ou bien Ça, c'est quoi ça? Ou bien toti ovanda wati. Ok. Totindi petit moko awa ata Kevin Kabongo asombi biso masanga ye. Nazoboya eloko ya ndako. Bongo yo nani babu? Bazongisi ba terrasse. Nazwa mopepe te libanda. Bongo bapesi yo Nakolaka na kati ya ndako. Mais obali na mundu, okotika ngai. Depuis namoni okoma obebisa babu eh. Po mosala eza te. Oh, Tuke. Tala petit oyo. Tala ba mberengo, tala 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 ayo moko. Ba petit bana bakobima pena boye sans biso. C'est bon. Biso mpe to mibali. To mibali ko? Biso banque te nakokende ba. Bongane natikala nsima. Tokende. Tokei. Siapata. Tuza tuyambi mutu alingi aya kosala teste. Tuyambi papa oyo. Oyebi te papa outi wapi oye oluka nini awa? Bima liboso. Nga nabeta miziki na ba Kester na Kikwit. Ah. Na ba Lidjo Kwepa. Na ba Lidjo Kwepa. Nde boyokaka ah mujingile yoyo mujingile yoyo mujingile yoyo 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 ah mujingile. Ah nandulise te. Nandulise deja oyo nyonso polele boye mitala. Yo bando obima na badanse te awa. Po nyonso ye boye. Oye na kobu olingo olakisa bango nini? Duke, sala sala eloko ye no. Apesa ota. Pesa eta. Nzembo na oyemba président titre yango ezali danger de mort. Aya matusa mwe. Danger de mort. Ya ngai napesa banzembo ebele basesisela banzembo na ngai. Likambo mibale ebomi mokili mobimba. Ya liboso nde likambo ya falanga. Banzembo na ngai. Jésus mama tuna oyo babelama yandi. Bayebisa yo ndenge esalaka mokosa. Banzembo na ngai. Citoyen paniko. Nazali mobali na Banzembo na ngai. Yemba oyo ye na bwa. Wana Oyo eza danger de mort. Eza lokola rap, eza lokola slow, eza lokola ndeni. Danger de mort. Bang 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 bang. Nayebi bino ba misusu kozapenga me bokoyoka bilengi kaka na masolo. Ah, bino bozapenga ye na ndenge na nga boyo bazapenga te bayoka bilengi. Mwana mama. Bayoka mwa N-A-R-E. Mwana mama. Bayoka mwa N-A-R-E. Oh ya ya. Papa, oyeba banzembo ndenge Koffi boye ndeni. Ozosukisa te, kaka. Maloba kutu ebima ye te. Dozo dozo. Ebimisa maloba maloba. Nzela mabe. Biso oyeba te. Papa, oza kobani obatiaka mwasi mosapi na liso te. Ozosenga mabenga oboma yo. Oza koyemba batiaka mwasi mosapi na liso te. Maloba nini? Papa, uyo hotel yo oye musique. Ebanda musique na ye. Ayaki de Nyonso mabe. eleki bêtise. Etirati polele. Batiaka mwasi mosapi na liso te. Osembi nini wa? Omoni compréhension na ngai eza compréhension na bino te. Et puis yo oza responsable. Ye makambo na Obandisi, oza responsable. Nga oloba nini? Nga oloba nini? Na responsable ya maloba na ngai. Eno ya compréhension na bino. Luba. Koffi alobaki soki okonokisa mbula Likolo tolo. soki okonokisa mbula likolo tolo censure ya kamo Yango yo osimbi ye na tolo. Yango osimbi ye na tolo. Alobaki loba yango. soki okonokisa mbula Nicolas Tol. Ya aza koba likolo ya tolo. kasi tout autour na ye nyaka ezalaki se kongenga Tout autour nini? Si, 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 c'est voilà. Mais botina musique, botina musique. Soki tozwi ndule moko na mopono, tomema yo. Mopono. Ata na soka na na Ok, na biso alors. Mais papa, ok, na biso. Toyaki. Toyoka ambiance. Badanseuse. Obina. À part bêtise. Ala ba cri libère. Aza ba cri. Ala ba cri de guerre. Allez, touke. Moni bafane bazali wana baza na mposa basatire. Ah mais oui. Allez. BBM Bravo. Ajini. Elengi Gumal. Ajini. Tala, oza mobiye moko. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o. Ta ebatami na molili, abimisaka ngo na pole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o. Ta ebatami na molili, abimisaka ngo na pole. Hey, yaya, yaya oyo Yesu eh, eh, eh. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o. Ata ebatami na molili, abimisaka ngo na mpole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o. Ata ebatami na molili, abimisaka ngo na mpole. Mwasi ozolula lelo, olobi aza kitoko petai, oza nanu na molili, yango ozomona ye bongo. Zela tongo etana, ndokoyeba soki leya to mpe rachele, bayebaka bango na mpole.